Chico ye atindela Chico mpo faki aya na février awa bazala ndako mona Chico. Chico aloba na ye azalaka na mwasi te. Ata naa na mawa, mobali na ngai, tika naseka mpo naomona nde basi baotula na Kinshasa. Papa, Nzambe abotisa mibali bakoma ebele mpo basi mpenza batuli. Komona ke basi oyo babandaka koyokana te, babazaka binemi mpo bacombattre nga, motu moko basangani, elakisa déjà ke na force, force tranquille. Omoni mwana mwasi wana na otanga nkomboni te, na ofule te. Ngai natikali na gaz ya Chico mpo nazalaki ndako moko na Chico. Chico atikali nga gaz. Parce gaz wana, faut na garde yango mpo na bana na ye. Nakobimisaka gaz wana te mpo nafula motu mo boye azalaka bongo. En tout cas, merci. Question moko ya suka ezali mpona kotuna susu te, mpona ozala na Landry, nazala na Landry, ya suka yango oyo tomoni vraiment. Koko, s'il vous plaît, oza censé orépondre ngai na ya motuna oyo, mpo yango nde bato bazozela. Eza secret caché parce que bango balakisi mokili yo oza mabe, mais ngai namoni Koko, mpo nayebi mpe ebele. Koko, toi, tu caches beaucoup de choses, ozobomba bango, opakola bango mafuta, mais ngai naotunoka motuna mpo likambo wana nayebi yango à propos ya Karine. Karine oyo atiaki teinture na video wana, oyo atiaki teinture, azbota na Shiko bana, bete so lisolo moke mpo ozalaka te. Shiko ayebisaka fille wana asala ye nini? Vraiment, kobombela oyo te, à cœur ouvert, loba na balandi batutu baolanda na monde entier. Ah, na répondre nanu likambo bolobaki. Biloko oyo naza nango na ndako, biloko naza nango na ndako, lokola mwa mwasi wana olobi eza ya ye, ekosala bien mpo eza ya ye. Ngai nde motu nayibaki, faut ezala azobia Shiko, je ne sais pas, mais nazolaka yo, nayoki yo mawa mpo nayebi te so oza na billet, ozobongama na billet okozongela Angola. Ngai naoka rendez-vous na parquet, eh? Oyebisa nga marque nini ya biloko naza nango na ndako. Oza mwasi ya Shiko te. Bino mo bozokamwa te, mwasi na mobali bokamwana pendant 6 ans. Na 6 ans wana azalaki wapi? Babandaki kosala nde nini na Shiko? Shiko aboya yo kala. Eza kaka moto akufi, mowei moya samba eza te. Yango wana bosopeli Shiko makambo ebele ya buzoba, eh. Nazoseka bino, bino basi ya Shiko. Yo nde mwasi ya Shiko. Shiko akei, me pululu atikali. Mema ndeki pululu, mema elamba pululu, lakisa bango ke yo nde mwasi ya Shiko. Mpo ngai nazalaki mwasi ya Shiko mpe na scène na bandaki kokóma mwasi ya pululu. Shiko akei, atiki pululu. Yo mwasi ya Shiko, lakisa te elamba. Na répondre Karine te. Ngai nayebi ke Karine aza marie, eh? Te, loba eloko nini esala bakabolana na Shiko Pulu, mpo nga mpe nayebi eloko wana. Nakosenga yo obimisa yango parce que bango babimisi bainsanité à propos na yo. So mpo neti bamoko neti nga moko na règle moko ya suka, nga mo na règle ye, nalingi nano otalisa ye nde eloko nini oyo Shiko ayebisi yo bakabwani, mpo nga mpe nayebi eloko wana. Na répondre kaka mpo botuni, mpo na ngai nakotala bamakambo wana te. Na boye bokuti ngai, bokutaki ngai naovanda na se, naolela na mobali na ngai. Karine atiki mobali na ye na Lubumbashi. Karine atiki mobali na Lubumbashi, ana mawa te mpo ntango akozonga okekuta mobali na ye na ndako. Basi oyo nyonso tu wana baye baza na bango na mawa te, mpo mwa temps oyo baye kotika bana na bango balela Shiko, bakozonga bakokuta mibali na bango. Ngai aza ya mawa, naza su na mobali te, natikali na bana. Karine, ngai aza mbandano te, ngai nakabola wana Shiko te. Oye na famille ya Shiko, soki bango babombi avo kota, oyebi ke okendaki kolela pasteur Ernest, ye moto akotisi yo. Soki mpo na pasteur tolinga kokota te, bazobaka susi ya Shiko ebandi epa na yo. Yo okanga oyiba, ozwa mbongo ya Shiko, okenda na yango, okenda na mbongo ya Shiko, eh? Okenda na mbongo ya Shiko. Lelo ba 10 000 $ boolanda awa oyo mama Olive apesi nga, yango mbongo oyo okendaka nango ti? Koko, s'il te plaît. Kobanga motu te oya devant la télé. Nazoka institut te parce que nga nayebi vérité. So lelo nabi naloba, bato nalingi oloba yango kaka ya ye mo, mpo le reste wana nga mona ogérer bango. Nga naza moto ya kobanga te. Nayebi soki naa na esengo te, nakokota mamu na bango te. Ye ozonga kokende mona bisengo ye na mobali na ye. Donc eloko ekabwani na eloko bokabwanaki nango eza makambo ya mbongo oyo okendaka nango. Yibaka yango. Opasola passeport ya Chiko, olingaka bolamu ya Chiko te. Bepreuve ezali te. Yo mema Chiko, mobali ozoya obundu ya lelo, mema ye ntina commune, okangisa Chiko na commune, eh? Mambo wana natikeli botraiter na Tendresse. Tendresse moto azalaki na moma nanga, ezaka lisolo Chiko abetelanga na miso ya Tendresse ke oleka ye na mbongo, mpo ya tobandaka Tendresse azalaka oleka ye na mbongo. Yango ye mpe amona na ye ntina te ya kozongana na yo. Mais na conseil moko na kopesa bino basi oyo boyekwa, bopesa mibali na bino respect. Boza na mibali, na mibali yango mpe ya bino, hein? Baza komaîtriser bino te. Mpo na nini bapapa ya mibali oyo boza mibali ya basi oyo?